baza tout autour ya trône ya reine du ciel. Kombo ya mwasi oyo véritable komone ezali Mariguela. Ye wana nde ba musicien bayemba eta musu ba Maria Faransa ba nani ye wana ka mwasi moko moko wana reine du ciel. Ye domaine ne zanini. Na ninga ke parti wana bando ba saisir ambienté. Ba yemande munini ba Maria Faransa. Bayemba na ba musicien Maria Faransa. Mariguela ye wana mwasi oyo. Mission na ye na kati ya espace kuna zanini. Ko signer pacte na batu nyonso balingi ko sala ba kilt na kati ya mokili oyo. Ba kilt démoniaque nyonso kweza na kati ya mokili oyo. Yene aza l'origine nango. Mission na ye monene ezali divination, c'est-à-dire batu ba adorer bikeku, batu ba adorer bikelamu lokola nzambe. Ou bien soit ba adorer nzambe mais nzambe ya solo te, mais nzambe moko boye ya mascarade ya kozipa. Nde basale la signe na bango monene ezali Satan combattant de la prédication de la croix. Ponani parce que est ezali likolo ya croix. Elingi koloba nini? Batu bazo créer ba église, bazo te ya apparence de la parole de Dieu, mais parole de Dieu n'est pas falsifiée. Falsifié ndenge nini? Na pesa bino exemple moko ya lingomba moko. Lingomba moko eza na kati ya mokili na biso awa. Lingomba wana balobaka boy. Biso église na biso eza amuru moko masqué, c'est-à-dire falsifié. Nazolo ba église mususu, eza na ba église mususu lelo. Bazolo ba ata mutu andimeli nkolo Yesu, suka kaka wana ozala sauvé. Ata zui baptême te, eza un problème te. Bango bandima baptême, il y a Saint-Esprit, c'est-à-dire baloba en langue, tout ça, mais baptême ya ma yana tina te. Donc, on comprend que prédication à Christ est falsifiée parce que Jésus a dit celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas, il sera condamné. Mais bango bazolo banini. Mutisifie kaka andima yambaka mulimo musantu, c'est fini. Te zabongote. Na l'église wana bazo permettre babi mutu fondation du monde nzamba sia yebaki kakoyiba akokosa na ye. Bazo te ya fausse prédestination. Abi mutu akokota lola mutu nyonso akokota lola oyo andimeli ka Jésus Christ okola Seigneur et Sauveur. Mais eza bongote. Eza bongote na kati ya parole de Dieu. Tolobi ke soto ndimeli Yesu, il faut to marcher en nouveauté de vie. Ndenge Yesu yemoko a marchaki. Yesu yemoko asalaki masumu te. Mais comment biso to ndimeli Yesu to sala masumu? Paul azoloba ke soki to ndimeli Yesu et que to komi ko sala masumu, tozo ko crucifier encore Jésus Christ sur la croix. Yango na omoni lelo babi toza na ta ya grâce. Batu wana bazo falsifier parole de Dieu. Croix na S, c'est-à-dire bazo falsifier parole de Dieu. Signe na bango munene yango yo. Tikana tanga ta kombo ba egize wa ba. Bazape bazo zoomer ba onyons que tout ba bengaki biso vraiment nzambe ya lula mona bino amona filo mukwa ya motema vivence de homo depuis Londres na pasteur na biso fils d'amis à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich pe na Gisèle Lukelo donc motema papa Emmanuel Kuna na Boston bien-aimé dans le Seigneur là bozo mona ba signe donc bozo mona ba signe donc minya kolobezate nazotika skoyo papa nazotika papa micro papa me ko expliquer biso ba signe soyo o peut-être par ignorance to la tarape bilamba ezala na ba griffe ya ndenge na ndenge papa na tikelo micro sala on yo moto présenter monsieur expliquer biso maleme papa to me ko comprendre jour na lobaki ke maître Sabou asalela kinga pentacle ya domination a dessiné yango na kati ya papier parchemin a dessiné yango na trace ya makila atiaki yango yo bozoma na pentacle yango yo eza na ba lettre na kati na yango ne bomoni bakoma agla. Il faut ko bloquer ba kombo oyo mine na mutu eza ba kombo ya ba esprit oyo linko ba godol oyo linko ba léolan oyo linko ba agla. Donc chaque lettre ozomona a oyo g oyo l oyo eza ba kombo ba esprit, quatre esprits. Alors ba quatre esprits yango ekangi quatre directions nord, sud, est, ouest. Ndenge omoni yango wana.
il faut eza na kati ya poche na nga tango eza na kati ya poche na simbi yango nazotala mutu tango nazo fixer regard ne siko mbala moko naza kosala nini naza kodomine mutu wana pentacle ya liboso yango wana eza ya domination eza na prière magique nango donc ata dessiner no yango boye na boye et vous en effet te bobanga te po bino bato apoto bofinga lisusu a okomolakisa biso magie okomolakisa biso bapentacle po to banosala bamagie te bapentacle oyo nyonso oyo po agir il faut ozala na pacte na satan ozala mpe na bapriere na yango soki osali baformule nango te ekosimba te me nazolakisa kaka po soki omoni moto aza nango obie tout ça ozokeba deja na ye oyebi ke no oyo moto ya monde mosusu tokei na premier ciel ngai na Lucifer alobi na ngesko so mata ascenseur na lobi oui na sina mata ascenseur okanga motema po tozo mata na likolo musika tokeno na premier ciel tozokende pas reine de midi to visiter ye pe nazo présenter yo parce que ça na influence makasi na monde na bino pentacle babengi yango la mère de fécondité dessinateur a dessiné yango mabe liboko e mata mususu ekita na se me awa ya dessiner nyonso etombwani loboko e mati likolo eza loboko ya mutu azosenga secours epa ba esprit céleste epa ya reine de midi la mère de fécondité loboko il fallait ezala etali na se eza loboko ya ye moko reine yango wana ntango azopesa secours na ye epa ya mutu asengi secours akozala nganga akozala magicien akozala féticheur tout ça dépend cercle misato eza na kati eza na croix ndengo moni yango wana eza ba cercle oyo babengi ovaire mbuma mabote eza na kati ya libumu ya mwasi babi ezoya na 3 malédictions. Pourquoi 3 malédictions? Parce que mwasi wana asalaka nini na ngene expliquer nde loko bilo nsu bato busu aleka na télévision ba lobo ke mutu akoki kobota ma 3 4 fois 5 fois de baoleka bazoyebisa bato ke mutu so akufi akoki kobota masu 3 fois 4 fois. C'est faux. Esprit humain ya mutu soki kufi soki tan na ye nanu nzambe abongiselaki ekoki nanu te babomi na mortike na bandoki to na ba magicien po ba utiliser esprit na ye ba ko utiliser esprit na ye ti soki tan na ye ekoki pan ça s'arrête mamo esprit neke na séjour des morts. Mais tant que journée nanu ekoki te lokola séjour des morts eza contrôlé kaka mutu po kota kuna il faut séjourner terrestre sila moya kota kuna ezate nde milimo etelenganaka nde kota na kati ya nzoto ya bato po babengi ba possession na kota na profondeur. Mais awa na lobela nanu kaka ndenge nini mwasi asalaka azozo esprit moko pona basi babotaka te oke na ndako nganga bapesi o batongoli yo o banzete o ba mai biloko nini na ko expliquer ngona épisode de mususu wana kuna mwasi oyo azozwa esprit moko atie yango eya kokota na kati ya mwana na libumu ya mwasi. Tango esprit wana ekoti na libumu ya mwasi, mwasi wana kobota mwana wana koya na malédiction, mwana wana kobota makitoko, mwana wana na vie na ye aulingaka libala te so aza mwana mwasi ube mwana mbali musane kindumba désordre. Pourquoi? Parce que aye lokola agent ya diable na kati ya mokili oyo aye mission aza envoyé na kati ya mokili oyo aye kosala mission ya diable na kati ya mokili. Mission na ye kozala ya assassinat abomaka batu ayibaka adetournaka escroquerie. Mission na ye kozala zaka nganga abebisaka batu akotsa ba initier batu bakota na ba magie na ba science occulte. Batu wana nde bozoya kobima ba fondateur ya ba mouvement spirituel oyo mona na lelo na kati ya mokili oyo lokola ba maikari lokola ba sekai lokola ba voodoo lokola ba kanka lokola rose croix à morgue rose croix max sendel rose croix d'or. Bozola nanga bien batu wana ba fondateur ba biloko wana bayaka origine yango ezande mwasi onde mutu atindaka bango parce que souci ya Satan na kati ya mokili oyo ezali race na ye pe ezala na kati ya mokili oyo esala pe mission na ye lokola ye aza na capacité te ya akela mutu boye na ndenge na ye yango wana azwaka nde besprit akoti na kati ya mabumu basi babotami bazwi nzoto ntango mwasi azwizemi esprit ekoti na kati ya libumu ya mwasi wana ebu na kati ya ekelamu eza na kobanda na kati ya libumu abimi abotami po accomplir mission. Nde omoni batu misu balobaka ngana ndoki mekindoki na ngana botama nango depuis libuma mama ngana zanganga mebani isianga na kinganga te na botama kinganga nanga uta libuma mama
Soko linko vérifier na Bible, tanga na Psaume 58, versets 4 à 5. Balobi, les méchants sont pervertis dès l'essai maternel. Élémentaires s'égarent aux sorties des ventres de leur mère. Ndenge Bible eza koloba. Eza bato misusu zoka donc abotama mystique na ba famille misusu bakumisa bato ndenge wana koko na biso abotama ka mystique. Maman comprena ku tutende ni zemi kotaka. Ezaka na c'est ça. Bajara biloko ya mwasi oyo. Ndeli si fait représenter nga par reine au reine de midi. Abio mon Elvis yeyo. So asengi au service okosunge na service nyonso asenga yo. Alobi mwasi oyo en dehors ya makambo kobotisa. Abwakaka maladi na mokilo ya biso oyo. Maladi abwakaka etamola lokola ba flèche. Tanga Psaume 91 verset 5. Psaume 91 verset 5. Abwakaka ba maladi lokola ba flèche. Etamola na midi. Parce qu'il y a la reine de midi. Na minuit to na midi. Ba invokaka pe na minuit pe na midi. Nde yango wana maladi wana soki ya abwaki yango, maladi wana ya kana makambo ebele. Na ko expliquer en profondeur. Tant to lungwe pa mwasi oyo reine na premier ciel. Toke na deuxième ciel et pas ya reine du ciel. Reine du ciel yé pentacle ne yango. Ezali croix M na bar na 12 étoiles. Soko tali na ba médaille ou ba master balataka ba master ba catholique. Zo ba médaille na ba balataka na ba benga médaille miraculeuse de la Vierge Marie nde bango ba benga kango. Balusa ngona sima o mona signe ezawana. So moni signe wana otuni bango ka ba yebiso ke ezali médaille miraculeuse ya Vierge Marie. Mais tu n'as pas nini croix, pas nini M, pas nini bar, pas nini 12 étoiles. Ba ko expliquer en côté. Ba yebisinga 12 étoiles ezali 12 esprits. Oyo baza tout autour ya trône ya reine du ciel. Kombo ya mwasi oyo véritable komone ezali Mariguela. Yewana nde ba musicien ba yemba eta musuba Maria Faransa ba nani yewana ka mwasi moko moko na reine du ciel. Ye domaine ne zanini. Na ninga ke parti wana bando ba saisir ambienté. Ba yemanze munini ba Maria Faransa. Bayemba na ba musicien Maria Faransa. Mariguela yewana mwasi oyo. Mission na ye na kati ya espace kuneza nini. Ko signer pacte na bato nyonso balingi ko sala ba kilt na kati ya mokili oyo. Ba kilt démoniaque nyonso kweza na kati ya mokili oyo. Yene aza l'origine nango. Mission na emunene ezali divination, c'est-à-dire bato ba adorer bikeku, bato ba adorer bikelamu lokola nzambe. Ou bien soit ba adorer nzambe mais nzambe ya solo te, mais nzambe moko boye ya mascarade ya kozipa. Nde basalela ka signe na bango munene ezali pe. Signe yango yango awa. Croix na S. Croix oyo na S. Elingoloba Satan, falsificateur de la prédication de la croix. Topé, Satan, combattant de la prédication de la croix. Ponani parce que S est likolo ya croix. Elingi koloba nini? Batu bazo créer ba église. Bazo te ya apparence quoi la parole de Dieu, mais parole de Dieu n'est pas falsifiée. Falsifié ndenge nini? Na pesa bino exemple moko ya lingomba moko. Lingomba moko eza na kati ya mokili na biso awa. Lingomba wana balobaka boy. Biso église na biso eza église eza fondée sur l'amour. Alors l'amour na bango bazo prêcher ndenge nini? Lokola na Mukanda ya Corinthiens chapitre 13 balobi ke amour eza na jalousie. Amour eza na jalousie. Lokola amour eza na jalousie, c'est-à-dire ngai Jean-Marc soki naza na mwasi na ngai ndenge tobalana tosambela lingomba moko na église wana ya dinanga tope bolingo. Donc un collègue na ngai pasteur toza na ye ou bien bana nzambe baza wana ba papa muso baza wana so aza na posa mwasi na nga il faut na céder ye. Na kotika yete na koboya te parce que amour eza na jalousie te. Na céder mwasi na nga accoucher na ye, excusez-moi l'expression. Parce que na kati enseignement son ezalaka te. Bible pe bomba pété tant ba biko il coucha au moins ba komi bongo et bomba te. Donc
nako cédé muninga mususu ndeko tosambela na ye accoucher na mwasi na nga accoucher na mwana na ngai parce que amour epimelaka te. Or tant déjà na cédé mwasi na nga eza déjà o babengi adultère. Or adultère ezali péché na miso nzambe. Bible lobi les adultères n'hériteront pas le royaume. Omoni que interprétation ya église oyo na amour na bango eza amour moko masqué, c'est-à-dire falsifié. Nazoloba église mususu eza na ba église mususu lelo bazoloba ata mutu andimeli nkolo Yesu suka kaka wana ozala sauvé ata zui baptême te eza un problème te bango bandima baptême ya Saint-Esprit, c'est-à-dire baloba en langue tout ça mais baptême ya mai ya na tina te. Donc on comprend que prédication à Christ ezali falsifiée parce que Jésus alobaki celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas il sera condamné. Mais bango bazoloba nini mutu sifi kaka andima ayambaka mulimo mosantu c'est fini te eza bongo te. Na ba église wana bazo permettre babi mutu ata soki akosi avant la fondation du monde nzamba si ayebaki kakoyiba akokosa na ye bazo te ya fausse prédestination abi mutu akokota lola mutu nyonso akokota lola oyo andimeli ka Jésus Christ okola Seigneur et Sauveur. Mais eza bongo te. Eza bongo te na kati ya parole de Dieu tolobi ke soto ndimeli Yesu il faut to marcher en nouveauté de vie ndenge Yesu ye moko amarchaki. Yesu ye moko asalaki masumu te, mais comment biso to ndimeli Yesu to sala masumu. Paul azoloba ke soki to ndimeli Yesu et que to komi ko sala masumu tozo ko crucifier encore Jésus Christ sur la croix. Yango na omoni lelo babi toza na ta ya grâce. Bato wana bazo falsifier parole de Dieu. Croix na S, c'est-à-dire bazo falsifier parole de Dieu. Signe na bango munene yango yo tika na tanga ta kombo ba église wa bampefa longo basa ila kangoti ba église misu boyebi bino mo boyebi on kati bozo mona boyebi ba église wana tanga ibele te na tangi ne fiske ka moko wana église kwa malemba batata wana bakota na moto bata mvuela ya pembe wana batata baluba wana bata mvuela pembe bakota na moto batata wana avant bakota na moto omona basali sinyo na se basali cercle bazikoni bache bapelisi moto balobi bon to bandisi ko yemba nzembo wana ba omoni bandiko tutuka Yesu bakoti na kati ya moto. Or Bible ezo interdire que moi na nzambe akoko traverser na kati ya moto te. Ba cérémonie wana eza diabolique bazo salela ka pentacle oyo mais bango bazo benga ngo Saint-Esprit. Église mobimba église ezala na 5 ministères oyo Jésus Christ atikela biso na kati ya mokili. Mais église ekomi ba grade au colonel au lieutenant au capitaine tout ça. Wana église ndenge nini wana? Église bajara ba église ndenge wana. Eza ba église nzambe te. Église ezote ya lisumu te. Église ezo condamner lisumu te. Abike mutu so asali lisumu nzamba eba déjà ka osala lisumu. Toza na ta ya grâce. Non. Bible lobi l'âme qui pêche c'est celle qui mourra. Soko sali lisum okokufa. Yango nazo yebisa yo bien aimé. Mizongsa na kati ya nzela. Parce que l'église a Satan eza déjà na kati ya mokili. Et outi na origine nango yango yo. Basale la origine nango yango yo. Ba signer pacte na mwasi oyo, reine du ciel. Tant ba signer pacte, eza po ba vivre ba miracle. Eza po ba sala ba signe ba prodige. Ba faux prophète ba bimi. Mais objectif na wango ezali falsifier vraie parole de Dieu. Yango moni ba pasteur bazo falsifier pe parole de Dieu lelo. Lelo bat ba koti na kati ya sacerdoce ba benga ba ange déchu. Bazo sala la bétoile ya ba vie ya bana nzambe. Bino bat bomesanaka oh yoki azo toka kuna azo pela kuna oh azo bondela oh mongo ebimi na poche ya mutu tout ça. Non. Des histoires sataniques et diaboliques. Biloko wana zo condamner avec force. So ozana kati ya pasteur, ozovanda na pasteur, ozobona, osambela na poche mbongo ekobima. Et okosala boy, ba biloko wana ce sont des démonstrations sataniques, diaboliques. Ya nzambe te. Ba misusu bazo utiliser clé mystique. Nazo expliquer clé. Avant que là yebisa bino ndenge tokitaki na Satan na se ya mai epa ya mokonzi mwasi ya mai reine de la côte. Mais nazo expliquer clé. Na clé on nazo expliquer okoyoka bato bazoloba keno biso nde tosimbi fungo la paradis. Okoyoka religion musuba biono Jésus Christ etango azali na kati ya mokili atikelaki biso fungo la. Soki yo ondimeli religion na biso te okota lola te. Po chef spirituel na biso yem toza na fungo la ya lola.
et ça va fausseté. Et ça va fausseté. Boyebi que l'église kimbangiste. Balobaka ke papa Simon kimba muta simba fungola. Mais c'est une fausseté. Soko ke pa ba to kadima, o kadima Yesu. Kadima ke ndozala Yesu. Yesu akolia fufu, Yesu akufi bakunda ye, akufi apoli, asekwa pete. Mais bozo continue toujours kosambela. Okawo bisonde tozana fungola. Son dimeli kadima te okota lola te. Ndenge pe bandeko misusu bazoloba que soko ndimeli message attend de la fin te. Message attend de la fin te. Okota lola te. Message attend de la fin za message nini? Eza message au Jean-Baptiste yaki nango, eza message au Jésus-Christ alobaki, repentez-vous. Eza message à repentance. Tobongo la mitema pote tokota lola. Somme tobongo li motema te. Message nini mususu ako yoka lisusu. Babiloko wana nyonso wana ndezo boma mokili. Mais nakati ya mukanda nzambe, si je ne m'abuse pas, na mukanda Matthieu chapitre 13, je crois verset 23, et zoloba que vous fermez la porte du royaume à ceux qui veulent entrer. Vous n'y entrez pas vous-même et vous ne voulez pas laisser entrer ceux qui veulent y entrer. Jésus que c'est nazo bana ba pharisien. Parce que batu basimbi fungola balobi. Imaginez-vous les lorsque l'église catholique balongoli bikeko nyonso tout ça. Baboyi ko samba ma balitanie des saints, balongoli ba cérémonie nyonso satanique. Babano sambela normal ne baloba ke no diso to comme c'est quoi bato charismatique to balongola biloko wana to batika ba cérémonie ba do sambela normal, mais ils vont entrer au ciel. Bakota lola parce que ils croient dans Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Bazate le roi ba mangoma misusu ba croire que Jésus-Christ était, mais ba bazo croire dans Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais bazu ba dogme, ba biloko fofo ba kotisi. Otoko kotisa na bozindo to ko bango na kati ya témoignage. Awa nazo ba superficiellement sur signe oyo clé. Bazo kangela ne batunzela po bakota lola te. Bato bazoloba wana. Message na bango ezali pona ko bloquer bato bakota lola te. Parce que message na bango eza message yo mabatu na vie éternelle te. Eza message yo mabatu na perdition. D'où fondement ya ba faux docteur. Voilà. Ba signe yango yo. Ba église yo ezomona ba signe. Jérémie chapitre 10 verset 2. Alobi, ne craignez pas les signes du ciel, parce que les nations les craignent. Ne craignez pas les signes du ciel, parce que les nations les craignent. Verset wana, eza Jérémie chapitre 10 verset 2. Sona tuni batebe les signes wana bazo bezani. Oka mutabi eza ba étoile, eza ba signe zodiaque te, eza ba signe zodiaque, eza ba signe oyo. Batu baola ta ona ba chaînette, eza na bakati ya ba église ya batu, ba médaille, neti awa. Topusa na mamuke awa, neti signe oyo. Eza na dollar, signe oyo. Eza na dollar, na $1 ezali. Eza signe banani, batu franc-maçon, illuminati. Lisu ozo contrôler le monde entier. Yango awa. Eza pyramide en même temps. Mystique à Égypte. To pusani mo muke awa. Toye awa. Oyo oyo. Boye biti église oyo. Hein? Église oyo. Yango ti. Église yango oyo oyo yango oyo. Tant na bandi ko témoigner na bande 90 quelque, na bandi ko expliquer biloko na bango ya ba étoile oyo na bandeke oyo. Esprit de vérité. Ba bambaka ona ba mire église. Ba lungoli ali ba komi na oyo. Bozo ye bango moyena tanga na ba kombo ezate. Ba église oyo ya boyi. Basa ba cérémonie satanique, ya ba maki, ya ba bougie, ba biloko ebele ebele. Oye bomba manase. Toye awa. Oyo. Signe oyo. Soke na bato maikari okuti yango. Oke na rose kwa okuti yango. Signe oyo. Signe oyo oyo ya rose kwa. Yango oyo. Ba église yango nyonso oyo eza toujours na ba signe. Neti oyo. Lisu et kankarte. On comprend que ba mouvement mystique nyonso, ba église nyonso, oyo ezala toujours na ba signe nango. So mon église ya na signe. Eza na ba signe, ba pentacle ba genre oyo. Okuti ba pentacle ba genre oyo. Ba genre lokolo na awa nazo laksawa. Ba signe ozomona oyo. Oyo linko ba j'appartiens à Bouddha, eza signe ba bouddhiste. Sikoyo yebisa na nga yozo kendena ono biso église na biso tozaka na signe oyo. Signe bomoni awa ezali question ba posaki ngai na journaliste.
Alors il nanga lobi ozoloba ke madame de la toilette kombo na ye Jacqueline. Ngana lobi te Jacqueline te. Jacqueline aza reine d'amour. Madame de la toilette, Chance Madeleine. Comme on est Chance Madeleine, Madame de la toilette. Yende mutoza communication ba poste. Reine d'amour yonde, Madame Jacqueline. Reine d'amour. Pentacle ne ba benga ngo la reine. Azana calice na kati na ye, pena ba flèche ezo percé, eza en couleur rouge. Parce que ezana calice de sang. Ndé nazai ko expliquer tant nazai ko dominer basi, il fallait ko melana makila na expliquer ki biloko wana na première partie. Ba signe nyoso bozo mono yo. Ba signe za ba église. Oyo nyonso oyo eza na ba église. Lucifer ayebsinga boy. Tangu na kopeso ba pouvoir na nga po banda ko agir na kati ya monde na bino parce que nazo peso mission na monde na bino. Okokota ba église oyo eza na ba signe na biso. Kuna ba église wana sokoti oza ba risque mingi te. Mais so moni église eza na ba signe de repère te abenga kiango ba signe de repère. So koti na église eza na ba signe de repère te danger zali. Alors, na kati ya église wana eza na ba signe, foi ezalaka partager. Na pesa bino exemple ya foi partager. Bible lobi boy. Il y a un seul Dieu. Il y a un seul Seigneur. Une seule foi. Mais batu baza koloba lelo tondimeli nzambe mema ya nkamba pe ebikisaka. Tondimeli nzambe mais mabela cimetière. Loko l'église oyo babenga Sainte Sarah. L'église oyo batu bakenda ba cimetière wana. Bakenda ba cimetière basa ba cérémonie Sainte Sarah. Siko batu baluba babengaka nsanku. L'église wana. Batu wana. Babi l'église na biso ezana ba signe. So moni ba signe comprendre wana ba église na biso. So moni ba signe était ça danger. Église na biso ezana ba support. Encens. To salela ba parfum. To salela ba biloko kili kili. Ba biloko wana so moni ba support wana comprendre que ça ba église na biso. Et puis en plus biso so to tche ba support na biso tozana besoin te ya kobakisa ba kombo ya batu misusu lokola kombo bango babengaka wana bozo comprendre que tant nazo ba kombo babenga wana c'est ali kombo ya Jésus Christ, c'est parce que Lucifer akokai kotanga kombo ya Jésus Christ était yango wana même tant alobi na ngane bandelo moni ba église na bino pla ibokendaka wana ne bakosaka bino, il parlait de l'église bipa ibokendaka wana basi nyonso eza ebele misusu pe na desina na ngango pete parce que bon talaka kosala ba banderole boye pa na biso awa. Ce qu'on m'a écrit, $30, bon, bah, dessin, belé, puis avec plusieurs couleurs, écoutez, moi, mais ne fils que Nambo na sali, et pesio idée, au comprendre que le monde est vivre et s'en dégaine. Banal et l'autre aux tambola, au monde n'a moutou kabatié, moi, signe, moi, vous comprendre. Net yo, signe yo. Vous avez la communion. Aux hommes, on a IHS, et ça, ISIS. H, et ça, au rep, S, et ça, CEP. Mon cercle aux hommes aux lettres O, Osiris. Mais ça na communion. Et que ça ni na communion. Na siboire wana epai ba bomba ka ba communion po ba ke no bimisa kaliso wana misa ba communion. Au moins na likolo na ngo wana na libanda ba desina eloko oyo. Et que ça ni kuna. Ba signe nyoso, iza ba signe ya monde à ténèbres. Ba 666. Isis, Oreb Seb, Nekoti. Ya batu wana bino bobenga bango soki banani na otanga na ba kombo te bino mo bozo comprendre croix mystique pe yango ya awa croix mystique yango ya awa croix mystique oyo balobi eza croix moko eza na protection ya 3 et 4 dieux yango yo Osiris, Isis, Oreb, Seb. Siko na kati awa dessinateur abosanaki croix oyo bakomaka vous tous venez à moi, vous tous venez à moi. Vous et Zalakawa, tous venez à moi awa. Nakati awa. Dessinateur a comment kiamote. Croix oyo. Bino baza ko na poto. Ezo circulate. Ba ola ta latango. Ba musicien na bino akinya. Ebele ba ola tango. Tale bakata croix. Bache. Isis, Oreb, Seb, Osiris. Vous tous venez à moi. C'est-à-dire ba Dieu oyo nyon so ba égyptien oyo. O ba simba temple. Ya nini ya Égypte. Ba ya epa mutu wana. Ba ya osani. Kwa zana ngopo sa. Yango na moni bato subala ta ba chaînette ba ebiti na te lokwa ba médaille oyo ba benga un corne italien ezalaka ko pona ba défense mystique oyo ba benga un croix de Saint Benoît oyo croix de Saint Benoît oyo
ezali mélange ya ba baguette magique forme 5 awa place oyo eza 5 ntango na koexplike yango na édition mosusu wana tokocomprendre yango bien. Voilà un peu makambo nalingai na expliquer bino na ba pentacle awa nde koma kobwaka maladie à partir ya mwasi oyo kobwaka maladie na koexplike yango na épisode des Hollande oyo babi boyebi signe nasala yango bien apo dessinateur adesinaki yango bien te botala yango bien nde nasala yango botala yango bien signe wana nde nabaki adesine ma desinaki yango bien te eza nde boye eza signe nini oyo bo comprendre eza franc-maçon yango wana donc biloko nyonso bozomona monde ya Satan eza monde ya basigne monde ya Satan eza monde ya bapentacle monde ya Satan okoma omona oki osambela o prophète moko bamemaki nga na ngomba avant tosala prière abeti croix na se abeti cercle abani okoma bakombo ba ange ayebisi okota na kati ya cercle wana comprendre ke eza biloko oyo sango asalaki nga na cimetière asalaki cercle na se alobi akosi ngai kota wana nde namonaki nakomi balamona nakomi na monde ya séjour des morts. Donc bien aimé, je pense que moi muke nabongisaki mpona ntina na bino balandi na biso yango wana nzambe na nga apambola bino. Okay, l'homme de Dieu, par rapport à Bassigne, papa, au lobisco, pour n'avoir oignon tout, basser la Bassigne, balata Bassigne par ignorance, papa, sort na bango ezalani. Bible zoloba que mon peuple fait périr faute de connaissance. Ozola telo wana par ignorance, il va périr. Mais si ko so ozi connaissance, le wande na tilo bango boy. Soza musika. Bino watu boza olanda biso na bamboka musika, ba pasteur baza kuna bamboka bozali. Mais mana na biloko ke no pesa basala nzambe. Basambela pona yo pe batumba yango ndenge salama na Bible. Bino watu boza na mboka Kinshasa. Soko monike moyo kutana nangeza te ba numéro nanga téléphone ezali affiché benga ngai tokutana na sunga yo na bondela pona yo ozala délivrer nzoto koma pepele mukolo Yesu aya tokutana na lola. L'homme de Dieu, par rapport toujours à Bassigne, j'aimerais savoir au début que signe mo izawana que boboka ba malade. Boboka nit ke ba maladie bozalaka potine ba maladie ba ni bobana ko sala ndenge. Bon, donc les questions yi na baki ke to lobango na balasima il faut la mukana butu na minuit okeiti surtout ba mapango za clôturer te mais za na ba arbre fruitier okomi na sans été au sali cercle obeti osali signe au pentacle oyo na sans été nzeta ngo etelemi yo sala on a sans été au telemi wana obeti prière magique tango sisi ko beta prière magique il faut za na ba épine tonga ozotu basiko na nzete wana ozoba maladie olingi ekota na nzete wana po ekota na ba fruit o mutu akosoka ali azu maladie wana lokola période toza période amanga na tubi wana na bi par exemple kosu na biata tuber na biata fièvre jaune fièvre rouge ça dépend diarrhée jaune tout ça na lobakaka ta on a silisi na sumbinye wana ta on a sumbinye na kei mbula soye noki mbula tangu maya mbule kobeta likolo nye wana maye kokota simbinye ye koti na seti ya sama bele siko nzete ko absorber à partir ba sève absorber mayi wana na sumaki nye. Mais ekozona le pouvoir nangote et quoi agir te po agir ezo la liloba tangu mutu alamuki na tongo amoni na lopango na bango na sans été place bavanda tamso na sans été mingi nde tovanda tozama mpepe amoni mbala moko nyeza wana ese beta yebe e batalala parce que mwenokela kimbula okalobi nani asema mwa kindoki boy toilette eza polele na yosumanye place ya boy tango alobi phrase ndengo wana automatiquement nani asali mwa kindoki boy kindoki pe bandi kwa agir parce que Bible ezobaki la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Alors tant que lobi maloba wana pouvoir nango pe bandi kwa agir. Donc soki ka manga ane kwei mutu alokoti allié aliende oyo balobaki tango batubaki epine na nzete na butu. Yango na moni Bible lokola nzamba bolingo azolobaki eloko nyonso avant kolia yango il faut to sanctifier yango par la prière. Yo mtolinga kolia eloko sambelite yeba ko na ba risque mingi okutana na ba biloko ata banguba oyo ata ba masango ata ba malala tout ça okutana na ba jana makambo ndengo wana. Voilà.
bando baza ba église eza na ba signe partout dans le monde. Nini ko yebisa na bando wa batika ba église to ba continuer kana ba église en reprier. Nalobaki que soki oza na kati église eza na ba signe ya boye. Comprendre déjà que eza église oyo ba fondateur église wana soit disant ba visionnaire wana ba na pacte na monde à ténèbres. Bima na kati nango. Siko moni que oza peut-être pasteur mais aucun komiko tsaka ta vision marque wana oyebaki noté par ignorance. Mais bima pe oza pasteur mais aucun komiko tsaka ta lingomba moko boza na ba pacte ya genre aboye mais yo yebi noté. Bima mi retirer au risque que obana ko travailler pour le diable sans le savoir. Sikoyo soko za mwana nzambe carrément tout simplement ka boye oyeno kaka bo vandi ona na sepe na église wana okoti mais obani komona ba biloko boye ezali. Bima Bible lobby sortez du milieu d'eux. Quel rapport y a-t-il entre les ténèbres et la lumière? Et ezali mukanda nzambe ndezolo bandengwana na Corinthiens chapitre 14. Quel rapport y a-t-il entre les ténèbres et la lumière? Siko yozo boza ya nzambe okova na biloko ya ténèbres pourquoi? Bima pour se sauver. Tant que nzamba linga tumba Sodome na Gomorrhe. Alors baki na loti tikala wana. Abi na loti bima. Et l'autre a bimi pour se sauver. Nous devons nous sauver. Nous devons nous sauver. Donc conseil nazo pesande angwana. Merci beaucoup papa. Na bande union so balandi biso. Elo ni noko bakisa papa. Tozo ngakuna ko comment. OK.